Ntango yo ozalaki awa, eh? Ntango toye na motuka, nzela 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 nzela, tolobi nini? Nga nayebisi yo, soki batuni yo kompani nini ozokende nango, Iberia. Nga nayebisaki yo, nayebisaki okende na Iberia, yo olobi Iberia kuna. Nga nayebisaki olobaka tu habites au Madrid. Ntango na baye nyonso batuni yo, tu vas où? À Paris, chez ta mère qui s'appelle Karine. Nalobaki nango te. Sikoyo yoki oloba nini kuna? Monsieur, j'ai ma voiture, hein? Yoki oloba nini kuna? Il faut kota classe. Tika kopanza makolo no balalaka yo. Luka nde okota classe. C'est pas normal. Na age na yo, mokolo lokola yo. Omoni mpasi onyokoli nga. Nafuti 800 000 mpo balibere bango okende kuna na Kobe. Bango okende kasho. Nafuti 800 000 mama. Billet ekufi ya 1150 euro ekufi. Okanti ya mokanda nasaleli yo. Tala, zonga no kini. Soki oboti, ozwi mobali no wana ya ndoki, bino mibale bozongi na bino. Bofanda na bino awa. Kio kota na motuka na kotika yo soki okende. Tala, kio ovanda na église, c'est mieux. Kende kuna, motuka yango wana. Kio ovanda na église. Ta bato mosusu bayokisa bato soni awa. Moto ya keto, tali bongo na ye nyama. Eloko oyebi oya komata likolo ya ndako, bapanza makolo. Mpo bapanza makolo eza facile. Mais mpo osala makambo oyo oyaki na mboka oyo oyeba osala yango te. Ndoki, motema mabe. Outi wapi yo? Obimeli wapi? Na mboka nini? Nani asala yo? Eza Nzambe? Nakoti yo doute? Oza normal te? Yo! Oyo mwasi ya ndenge nini mokolo lokola yo zoba. Ntango yo ozalaki awa, eh? Ntango toye na motuka, nzela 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 nzela, tolobi nini? Nga nayebisi yo, soki batuni yo kompani nini ozokende nango, Iberia. Nga nayebisaki yo, nayebisaki okende na Iberia, yo olobi Iberia kuna. Nga nayebisaki olobaka tu habites au Madrid. Ntango na baye nyonso batuni yo, tu vas où? À Paris, chez ta mère qui s'appelle Karine. Nalobaki nango te. Sikoyo yoki oloba nini kuna? Monsieur, j'ai ma voiture, hein? Yoki oloba nini kuna? Il faut kota classe. Tika kopanza makolo no balalaka yo. Luka nde okota classe. C'est pas normal. Na age na yo, mokolo lokola yo. Omoni mpasi onyokoli nga. Nafuti 800 000 mpo balibere bango okende kuna na Kobe. Bango okende kasho. Nafuti 800 000 mama. Billet ekufi ya 1150 euro ekufi. Okanti ya mokanda nasaleli yo. Tala, zonga no kini. Soki oboti, ozwi mobali no wana ya ndoki, bino mibale bozongi na bino. Bofanda na bino awa. Kio kota na motuka na kotika yo soki okende. Tala, kio ovanda na église, c'est mieux. Kende kuna, motuka yango wana. Kio ovanda na église. Ta bato mosusu bayokisa bato soni awa. Moto ya keto, tali bongo na ye nyama. Eloko oyebi oya komata likolo ya ndako, bapanza makolo. Mpo bapanza makolo eza facile. Mais mpo osala makambo oyo oyaki na mboka oyo oyeba osala yango te. Ndoki, motema mabe. Outi wapi yo? Obimeli wapi? Na mboka nini? Nani asala yo? Eza Nzambe? Nakoti yo doute? Oza normal te? Yo! Oyo mwasi ya ndenge nini mokolo lokola yo zoba. Ntango yo ozalaki awa, eh? Ntango toye na motuka, nzela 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 nzela, tolobi nini? Nga nayebisi yo, soki batuni yo kompani nini ozokende nango, Iberia. Nga nayebisaki yo, nayebisaki okende na Iberia, yo olobi Iberia kuna. Nga nayebisaki olobaka tu habites au Madrid. Ntango na baye nyonso batuni yo, tu vas où? À Paris, chez ta mère qui s'appelle Karine. Nalobaki nango te. Sikoyo yoki oloba nini kuna? Monsieur, j'ai ma voiture, hein? Yoki oloba nini kuna? Il faut kota classe. Tika kopanza makolo no balalaka yo. Luka nde okota classe. C'est pas normal. Na age na yo, mokolo lokola yo. Omoni mpasi onyokoli nga. Nafuti 800 000 mpo balibere bango okende kuna na Kobe. Bango okende kasho. Nafuti 800 000 mama. Billet ekufi ya 1150 euro ekufi. Oyo quantième mokanda nasaleli yo. Tala, zonga no Kin. Soki oboti, ozwi mobali no wana ya ndoki, bino mibale bozongi na bino. Bofanda na bino awa. Ke okota na motuka na kotika yo soki okende. Tala, kende ovanda no na eglise, c'est mieux. Kende kuna, motuka yango wana. Ke ovanda no na eglise. Euh, ta bato mosusu bayokisa bato soni awa. Moto ya keto, tala libumu na ye nyama. Eloko oyebi oya komata likolo ya ndako bapanza makolo. Po bapanza makolo eza facile. Mais po osala makambo oyo oyaki na mboka oyo oyeba osala yango te. Ndoki, motema mabe. Outi wapi yo? Obimeli wapi? Na mboka nini? Nani asala yo? Eza Nzambe? Nakoti yo doute? Oza normal te? Yo! Oyo mwasi ya ndenge nini mokolo lokola yo zoba.